Bienvenue une fois de plus dans l'émission de la mission ya racheter les temps car les jours sont mauvais. Mais dans ça, il y a une solution. Comme il a abandonné, c'est que ceux qui n'ont pas non. Prends courage. Bienvenue une fois de plus dans l'émission de la mission ya racheter les temps car les jours sont mauvais. Racheter les temps car les jours sont mauvais. Ezali émission oyo tozali kosala na ngolo na Nzambe mpona komemela bino Yesu Masiya na ndako, espoir na kati na ndako, na kati na ba vie na biso. C'est pourquoi tolobi toujours kobosana te ko like na ko like, kobosana te ko partager, kobosana te ko s'abonner. Tokangi miso poto bondela Nzambe na kombo na Yesu Masiya. To recommande moment o na maboko na yo Nzambe. Ye nyonso ya biso na kati na ndako na ye, Seigneur fungoele ba porte pambola moko na moko, kotika moko te Nzambe na kombo na Yesu Masiya nde tolobi amen. Amen. Maman Mati, racheter les temps car les jours sont mauvais. Les autres ont continué dernière partie na biso, il y a le plus grand témoignage. Ici ka oyo Bible bi na biso na 1 Jean chapitre 5 verset 11. Bible na biso, voici le témoignage et que Dieu nous a donné la vie éternelle et que cette vie-là se trouve dans son Fils Jésus-Christ. Celui qui a le Fils a la vie. Celui qui n'a pas le Fils de Dieu n'a pas la vie. C'est pour dire, Maman Mati, batu mingi na mokili bazoluka ba témoignage oyo ya libanda, ba témoignage ya minene, pona batu eza bana Nzambe, témoignage ya munene eza lokwa nini na batu mingi. Na batu ebele biso batu ebele toza surtout to fixamine c'est matériel. Témoignage ya munene pona biso ezaka na bali, na boti, na somi bandaku, na zu visa na epoto, na zu mukanda, eza etc. Voilà. Mais tu as dit que le plus grand témoignage na biso bana Nzambe ezali que Dieu nous a donné la vie éternelle. Et que cette vie se trouve en Jésus-Christ. Celui qui a le Fils a la vie. Yango ngi ko lobatende konanga ke tozana posa mutu kate, tozana posa eloko mususu te, mais tozana posa nango. Mais attends tangu nano zui yango te. Ozua te garder esengo na kati na yo. Parce que tozoloba te ke tokoki kozwa mabota te, mabala te, mikanda te, nyonso te tozana posa non. Tozana posa na yango. Mais yango na te longolo esengo lokolo zangi nyonso na vie na yo. Atana nozu yango te, mais yeba ke o important le plus grand témoignage yo zanango ezana no Yesu Kristo. Oh wana nde tolobelaki la fois passée tkal di reste nzamba okokisa. Soki ndima kopesa son fils unique Jésus-Christ akufa pona ngai na yo. Bongo akolemba na kopesa oyo zanango posa. Akolemba te Maman Mati, pourquoi? Parce que Nzamba za bolingo. Amen. Nzamba za bolingo. Avant de continuer, Maman Mati, nous allons Philémon chapitre 1er verset 6. Parce que nous avons Philémon ezaka chapitre moko. Nenga to tanga verset wana de konanga ekosunga yo ekosunganga. Philémon chapitre 1er verset 6. Maman Mati, tanga ngopuna simanga na otanga awa na anglais. Ah, Bible je lui demande que ta participation à la foi soit efficace pour la cause de Christ, en faisant reconnaître à nous toute espèce de bien. Exactement. Sikoyo, so tenga na anglais, na français, au moins ne peut se faire sens te le quoi na anglais. Anglais lobby, nazali ko prier, I'm praying so that you may acknowledge every good thing that are in you in Christ. Et là ici que nazo prier abi so that your faith may be effective. Abi pour foi na yo ezala makasi, il faut obanda par reconnaître biloko nyonso ya malamu ozala ngona kati na yo na kati na Christ. En faisant reconnaître à nous toute espèce de bien. De bien. C'est-à-dire, ndeko nanga soko lingyo lata mawa na vie na yo lukaka libanda. C'est-à-dire tala ke nazangi eloko boy,
mais eloko eza motuya na vie na biso eza oyo nzambe atia na kati na biso a commencé par la vie éternelle qui est en Jésus-Christ. Mama tina mona bato baza na mbongo bakufa. Pasteur Gilles. Na mona mutu na bato baza na ba immeuble batiki yango bakei. Mais o aza na mwana na nzambe na kati ya ndeko na nga parce que oza chrétien, parce que oza chrétienne bakumisa nzambe. Pasteur Gilles bakufika te. Parce que toza na deux morts. Bakufi n'esprit pe bakufi tansusu na physique. Exactement. Mort physique et mort spirituelle. Mais au moins yo yebi Yesu Christo. Au moins yo zana kati na Yesu. Donc c'est-à-dire ata lelo nini nazana Yesu. Témoignage à liboso nazana oyo abandona kate. Exactement. Ceux qui abandonnent kata ko abandonner yote. Du Genèse Apocalypse au monde n'a jamais juste à abandonné ni sa descendance. Fait toujours témoigner pour toujours vivre la merveille naïe. Tant que David a le verset oh, j'ai été jeune et j'ai vieilli. Nazaraki jeune pe na komi koko. C'est-à-dire azolo belabiso par expérience. Que Nzambe atika kaba juste te. Non. Atika kaba juste te. Oki ko lekisa mu pepe. Olekisi makambo nyoso ko ko lekisa. À la kabisongo, vous verrez la tribulation dans le monde, mais prenez courage. Donc tozolobela oyo zanango eza témoignage à munene. Yesu Christ azana katina bisabi, prenez courage car je vaincu le monde. Donc il y aura les tribulations, pasteur Gilles. Ba tribulation ko et ça là. Mais c'est mon abisso nano, et ça que nous avons Christ en nous. Malgré tempête yaki na ba disciple na kati na basua, mais lokola Yesu azalaki na bango. Ndekolanga lokola Yesu azana yo. Alléluia. Nous le biso que non, Dieu nous a donné la vie éternelle, que cette vie se trouve en Jésus-Christ. C'est lui qui a le Fils à la vie. Osana vie, vie osana vie éternelle, la vie de Dieu, et les qui voiture na valeur, et les qui immeuble na valeur. Yango ndekonanga, ataba nina batongi, ataba to basali boy, kolata mawato bake avanga batiki nganga na osale lokote. Tala na nuko ezana kati na yo tombola nzambe. Aussi longtemps osana makolo na Yesu Christ. Aussi longtemps on sale effort ya ko sepetsa nzambe. Toza dignité pasteur J, tomi kokate. Mais toujours sale effort ya ko sepetsa nzambe. Aussi longtemps yo zo sale effort ya ko sepetsa nzambe. Kota pembente et pour na nesilité toza na oya zana biso pour témoigner jamunene za pour toza na Yesu. Toza na nzambe. Abi celui qui a le Fils à la vie. Vie wana batu mingi ba okende ko lukela mona sia mabele abani ko luka vie a se retrouver place ya mabe. Mais ndekonanga ozana Christ. Ya omoni Bible bina biso na Filémon awa lobi soki olingi foi na yo ezala makasi bana d'abord par ko reconnaître biloko ya malamu ozana ngona kati na yo na nzela ya Yesu Christ. Abi elo onishwa malamu tozana ngona kati na biso ya liboso mama Matthieu za vie éternelle. Yango wana. Ya liboso za vie éternelle. Yango. Ya mibale Colossiens chapitre 1 verset 26 lobi na biso Colossiens 1, 26 à 27. Colossiens 1, verset à 27. Na anglais. The mystery which was le mystère qui a été caché pendant ma génération, na ba génération. Mais sikoyo ezali révélé par na biso ba santo. Mama dit ça dit mystère oyo nzamba bombela kango Abraham. Nzamba bombela kango Abraham. Nzamba alakisa mystère pas Moïse te. Alakisa mystère pas Jacob te. Alakisa mystère oyo pas Isaac te. Ba prophète ba Eli ba ya ba alakisa ba mystère oyo te. Abeza mystère nzamba bomba banda ba génération na ba génération. Aye ko lakisa pas na biso ba santo. C'est-à-dire alobi mystère oyo bombama. Banda ba génération a révélé pas Moïse te, a révélé pas Jacob na Isaac te. Quel est ce mystère caché? Ezali Christ en nous, de l'espérance de la gloire. Christ en nous. Yango tulinga question lobi, siko biloko ni na malamu tuzana ngona kati na Yesu. Oto bombi d'abord Bible biso Christ en nous. À part le fait que azana kati sa vie éternelle. Mais Christ en nous, espérance de la gloire. Toujours mon ango simple.
le Christ à nous, espérance c'est la gloire. Mais Bible dit que non, eza yo monango simple, mais Bible dit eza mystère moko o zamba bombela na Abraham. A bombela ngo Isaac, a bombela Jacob, a lakisa ngo pa Moïse te, mais ko lakisa ngo biso que non, soko za na Christ na kati na yo. Aux espérances de la gloire, c'est-à-dire na ko espérer lo comme sous-souté, na ko espérer que gloire nous a pris na nanga na nyonso. Gloire non seulement kaka na vie éternelle on côté na gloire, mais gloire e ko bandela awa. Mais de konanga po nyonso ane manifester na vie na yo et que foi na yo ezala effective. Bible bi na biso banda ko reconnaître biloko wana mikemi. Banda na ko yeba oya nini. Reconnaître ngo que non Christ. Non, non, mikemi te papa je. Boza ya minene. Ya minene. Yes. Parce que, et là, on simple Christ à nous, espérance de la gloire. Bible dit, c'est un mystère. Oui, bomba, parmi la génération, nous avons révélé en web pas montouté. Mais biso to zungoluana. Biso to zungoluana. Wow. A révélé en go. Tout le monde a un simple Christ à nous, espérance de la gloire. Mais, ils ont fait qu'on connaît que ça va tout ce que nous, le bas Seigneur Jésus, n'a pas nayo, limbisangai. Nandimoza mwana nzambe so le bongo kota lola bato bako nango kwa blague. Oh, clé mobimba yango wana. Bien aimé, Christ en toi eza espérance de la gloire. De la gloire. Témoignage na moneno yo za nango yango wana. Témoignage monene eza que tu as la vie éternelle. Témoignage musosa na kati no Bible na biso que Christ est na kati na yo. Et ça, espérance de la gloire. Qu'on espérer ma bête, qu'on espérer malheur, espérer gloire. Parce que Christ en a quatre na yo. Dans 1 Jean chapitre 4, maman a dit Bible na biso, petits enfants, bo bangate, parce que oyaza kati na bino, aza munene, koleka oyaza na kati na mokili. Oyaza kati na bino, so tu me na oyaza kati na biso. Yango Bible na biso Christ en nous. Alléluia. Christ à nous. C'est Christ, représenté par son Esprit Saint, le Saint-Esprit qui habite en nous. Et comme ça, quartier général et ensemble. Alléluia. C'est-à-dire, Zamba Fanny na kati na biso na nzela na molimo na emo sang. To lukeli bandate. Azana kati na biso. C'est le plus important. C'est le plus important de Konanga. Longola mawa. Longola découragement. Longola ba question de mama talobi. Bandaka ko reconnaître que nous na za mwana nzambe. Amen. Waza kati na ngaza munene kule kwaza na kati na moki. Biloko ya mikie wana ba déclaration wana. Oyo zo mona ngoko eza mukie ekimisaka Satana. Pasteur j'ai honte autant que le bango a dit autant que un message à vendredi. Lo lemo na biso. Lo lemo na biso eza crayon to biki mobimbo ekomaka. Exactement. Lo banda ko longola ko mona kenga na mta passe. Banda ko changer déclaration zaki nango. Naki ko tika baninga na mukili nazo mona te pona nini eza boy eza nakolo bandene eza oyo zo koma na vie na yo. Exactement. Mais banda ko koma makamba malamu ke Yesu aza na kati na nga. Eza espérance de la gloire. Donc c'est-à-dire pona ngai na sana Yesu. Yango filemo alobi mamati. Abi pour foi na yo to za pour sa foi. Mais abi pour foi na yo ezala effective. C'est-à-dire pour foi na yo ezala makasi. Pour foi na yo pour tambuma. Banda na nous parcours reconnaître biloko oya malamu ezala kati na yo oyo ozuya mona nzela ya Yesu Masia. Yes. Le plus grand témoignage de Konanga c'est Christ en nous. Christ en nous. C'est-à-dire Dieu nous a donné son fils après c'est une vie éternelle et que vie wana éternelle ils ont la katina mwana na ye Yesu Masia. Eza libanda te. Eza na ba question te. Eza na loboko na litama te. Eza na kotuna te pona nini nga boye. Mais eza kaka na Yesu Masia. Oza na témoignage ya monene na kati na yo parce que yo zo landa biso nesika oyo. Oza na Yesu Christ na Masia na kati na yo. Bible lobi Yesu kati na biso ya wana nde espérance de la gloire. Espérance de la gloire. Le plus grand témoignage de Konanga na vie oyo sengeto kumisela kanzambe butu na moi. Ezaki asali ngana yongolo ya koyamba Yesu. Ngana ngolu ya koyeba nzambe. Asali ngana ngolu na sepela na makambo korecha loba Paul aloba alobi si c'est dans ce siècle-ci que nous espérons en Christ nous sommes les plus malheureux. Abi soki na siècle oyo
yango nde totelaka Yesu elikia c'est-à-dire soko yepa na Yesu pona vie auto aussi tout pona biloko d'autres termes pona biloko ya mokili kaka exactement na lingaka Yesu po nazwa voiture nazwa musala malamu nazwa libala yes Bible bis soki yango nde raison na biso ya koyepa na Yesu tout ça va les plus malheureux les plus malheureux de tous les hommes ya batu nyonso ya mokili pona nini po ili nze su intérêt otalité kozana oya motu ya kati intérêt kutu oui et kuna nanu mama ti toza pas plus malheureux parce que pour l'année na okene ko gêner à 5 3 jours pour la voiture de la traiter na moto oyo a gêner te a kutu nzambe te na ko charger voiture mi balé a ko charger 5 voitures na année moko to ya epai na Yesu pona o mokili ki ko pesa biso te tout moi ba te belé en bon pasteur je ba yebi pensa ko ile pe souté ko ile pensa mbete assemble la raté mais asana nyonso eza pe nesi ko kakola ete ma ya na nyonso yebi Yesu te donc yango na tende to landela ka Yesu pona biloko ya mokili yango moni correct non lobe na biso pona soki pona biloko ya mokili oyo to soki peseli Yesu motema to zamba les plus malheureux doto yamba Yesu to linga Yesu pona vie éternelle pona biloko ya mokili te wana etikale ya kanango automatique mais vie non éternelle yango nde leki malamu nini mingi ya kopesa epai na Yesu yango Matthieu 6:33 le biso cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu et toutes ces choses ko etikali wana ekobakisela bino ekobakisela mabino parce que nzambe ayebi ke to anango na matabisa mikate exactement osombite osoluka matabisa mikate alobi ekobakisela mena bino ekopesa bino bi votre Père céleste ayebi ke boza na besoin nango na lingite ke yango nde koma heartbeat na c'est-à-dire battement du cœur na yo c'est-à-dire voiture muninga zui ndeninga na oswate ndeni muninga osabwe non abi eza nde mwa te para bino parce que nyonso etikalaka mama mati nyonso etikalaka nyonso etikalaka ba bijou ekotikala ba voiture ekotikala mais muninga malamu eza Yesu Masia amen yango nde le plus grand cadeau o nzamba pesa biso c'est la vie éternelle o eza na kati na Yesu Masia yes tukumbuke na suka ndeko na ngai yo ozomona kwa makambo zo simba te na ngina bondela pona yo mais Bible bina biso pour foi na biso ezala effective to ba na par reconnaître biloko ya malamu tozana mona kati na Yesu Masia o ifanda kati na biso amen nous avons l'esprit de Dieu en nous nous avons la vie éternelle en nous amen après biso pouvoir pe autorité ami putain on va dire qu'on reconnaître biloko wana otai na kati no bio eza lokola mutu ezoka mutu otambola asimba na poche na eboye azaki na 10 euros moko ekwei 10 euros na ngekwei mbamoko mutu bana beta meme na zaki pe na 100 euros musukoto tango atali bo 100 euros eza 10 euros ekwei mais na 100 euros ou bien 10 euros ekwei mais passeport na nge eza ezali yango biza nzamba ba biso to reconnaître biloko yo eza na kati na biso kumisa nzambe rendre gloire epai na nzambe en faisant cela nzamba ofungola sous porte munene na kati ya bomoi na yo abisi vous êtes fidèle aux petites choses à accorder bino des grandes choses prochainement mama mati tokobanda thème ya sika comment les héros sont-ils tombés comment les héros sont-ils tombés tokobanda nga partir ya mardi prochain raté thème otozanango héros angwaza nani oya koyaki bato nyonso balanda enseignement oyo long time ago ezalaka très constructif alors yo pe kolinga korate yango te alors tokobondela soki neno pesa vie epai na yesu de konanga opportunité yango oyo somba ndako somba nyonso olingi mais si ta vie n'est pas donnée à Dieu pas na nzela na Yesu Masia okolela makasi mokolo wana mais nzambe apesi opportunité prier après nga Seigneur Jésus je crois que oza mwana nzambe nga moko nakoki te nayepa na yo limbisa mabe na nga petolanga na makila na Yesu makila na yo yaka na kati na vie na ngai pe ezala mon Seigneur et mon sauveur na ina bonde la pona onde konanga nzambe tala mo onde konanga ya mwasi
ndeko na nga mobali oyo afandi aza koregreta moni vie ezo etelemi na prier mpo na ye nzambe Seigneur tanda loboko oyo likolo na ye nzambe fungolela ye oyo moto akofungola te pesa ye esengo ya kati mpe ya libanda tika ya banda kosepana oyo aza nango basi nyonso tozwaka etikalaka mais oyo eza na kati na biso vie éternelle oyo pesa oyo azala na Yesu Masiya yango nde ekotikala te yango te okota nango na kati na esengo ya libela pambola ye oyo aza maladi nzambe abika na kombo na Yesu Masiya oyo azali tourmenté na bademo kokombattre na butu bitumba na gauche na droite bilobi na nga c'est toi qui fais cesser le combat ekata na kombo na Yesu Masiya nzambe zwa lokumu au nom de Jésus-Christ amen amen nzambe apambola bino glory to God. Ma Bible dit, tu es le chemin, tu es la vie, tu es la vérité. Nanyo alanda yo abunga nzela azali te. Yango ngai nalobi nakolanda nzela mosusu te. Nakolanda kaka nzela na yo Yesu.